Matondo na balandi Vuvamu Television, bino baye banso bosili kozwama liboso ya etando na bino Vuvamu Television, etando ya bwania, ya boyebi, etando ya mayele, etando ya bonsomi. Lelo Vuvamu Television ememeli bongo biso lisusu manaka ya sika. Ntango bomoni biso liboso ya baetando, bososola ete manaka ya sika nde eyeli bino na ba ndako na bino. Vam Television ememeli biso lelo lolenge ya bomama. Lolenge ya bomama oyo ekotalisamaka ntango nyonso liboso na bino epai na biso Nengwa Mbala Mansanga. Tozongisi matondo na Mfumu Kimbangu mpo bango basalaki ete etando oyo ekoka komonana lelo lisusu na miso ya bato, eya kobakisama esika ba etando ezali. Vuvamu Television, etando ya bwania na nzela na esongi ya nzela Mfumu Kusu Kia Munzala Mpanza na Ngolo. Tokozongisa matondo mingi mpo elongo bango elongo na bangunza kolandela mosala monene ye na esongi ya nzela basalaka ntango nyonso nde batieli biso lelo Vuvamu Television. Lelo tomemeli bino tobi manaka ya sika, manaka oyo biso na bino tokoyeba kosolola lolenge ya bomama. Balobi mama, mama azali nani? Mwasi oyo bato bamonaka ntango nyonso, oyo azotambola ntango nyonso na mokili, mwasi oyo wana, mama oyo wana nde biso na bino tokoyeba na kosangisa makanisi. Tokopesa bino mbote na bino balandi manaka oyo, tozape te, tozala toujours branché, totikala liboso ya betando mpo tosolola bomama, lolenge ya bomama, ezaleli ya mama. Toyebi mama soki azali nani, mama oyo abotaka mokili, mama oyo amemaka mwana 9 mwana libumu, mama oyo abimisaka bomoi à travers mwasi oyo wana, à travers mama oyo wana nde tokoya kosolola biso na bino. Bomama eza nini mpenza oyo tolingi tolobela na kati ezaleli ya bomama yango? Biso lelo toye mpo topesa na bino toyeba lelo mama abebi na ngonga nini, mama azalaki ndenge nini, mama lelo akomi ndenge nini, mama aza komitambwisa lolenge nini. Tolobi na ebandeli, mama ye nde aboti mokili. Balobi tomoni mama na nzela, bato bamituni mama oyo. Soki tobandi kocomparer lolenge bamama bazalaki kala, tomoni mama ya lelo, tomituni bamituna, totikani ba point d'interrogation. Mwasi avant 60, mwasi avant 50, mwasi avant 40, mwasi ya lelo ya 2021, mama wana aza lolenge nini? Tomoni basi na société, na ndako, basi bazokoka te kozwa lolenge na bango ya bomama lolenge esengeli uta bakoko na biso bazalaki. Mama wana yango tokolobela na kati ya manaka na biso na émission na biso oyo Vuvami Télévision epesi biso. Elingi toya biso na bino tokabola makanisi ya bomama. Nga naza mwasi, naza mama, bino mpe bayeba otala biso. Toyebi ke liboso ya etando bamama bozali mingi, batata mpe lolenge, mpo esengeli tobalanisa makanisi, mpo botata na bomama etambolaka lolenge moko. Soki lelo mama abebi, ntango mosusu mpe tokoloba nini? Topesi mpe part ya responsabilité na batata to topesi kaka na ye moko mama? Na émission na biso tokolobela nyonso. Mama abungi ntango nini? Mama abebi ntango nini? Bakoloba te mama abebi na ye te, mama azaka lolenge moko. Mais soki totali baetando oyo ezali na kati ya mboka na biso, batelevizio na biso, totalaka baémission mosusu, oyoki na somo, olobi oyo émission balakisi bamama to oyo émission bazolakisa mokili mobimba. Yango wana biso lokola tobi Vamu Télévision, etando ya bwania, etando ya bonsomi, etando ya mayele, toye komema mopepe ya sika kati na baetando. Mama esengeli amitya na place na ye ya bomama. Mama esengeli ayebaka aza mama. Ndenge tolobi, mama oyo amemaka mwana 9 mwana libumu. Mama oyo azali bomoi. Biso nyonso nde toza na mokili, eza à travers mama nde toye na mokili. Soki mama azalaki te, ntango mosusu mbele bomoi oyo toza nango te, mbele toza na mokili te. Kasi mama oyo wana, tomitala, totambola na nzela, kamera na biso etambola na nzela, etala mama oyo wana aza lolenge nini. Atiki nzoto polele, atiki tolo polele, atiki nsima polele. Okotala na betando manaka mobimba ezwi ba 45 minutes, 50 minutes, bazolakisa kaka lolenge ya kolatisa couleur na elongi. Oyo lelo ntango mosusu balobi yango, babengi yango soki make-up. Tokolobela yango na kati ya manaka na biso. Bazwi 50 minutes mpo balakisa kaka nde bato basalaka maquillage. Mais eza mpe na baémission mosusu ezozwa mpe ntango mosusu ba 5 minutes, 10 minutes, balakisa kaka lolenge nini mama akoki kokanga motu na ye na kitambala. Mais wana soki totali banombre de vues nango, komona bato ebele baza kos'intéresser nango te. Balobi modernisation. Mama apréféré balakisa ye kodécorer elongi, balakisa ye mosala ya mbeto. Nayebi te, bandeko balandi, soki maye wana nyonso balakisa yango bato. Mais mama azosepela te balakisa nde bakangaka même liputa, mpo toyebi, toyoka mpe na masolo, bamama na biso mpe balakisaka bana bango nde bakangaka baliputa yango. Tolobi mama ya lelo, biso bamama ya lelo tozolakisa mpe bana na biso ndenge bazokola, ndenge bakangaka liputa, ndenge balambaka fufu, ke batiaka mai, ezwaka ntombo, mai etoki, balambi fufu te. Mais tozomona na baetando bandeko na biso bamama bazoteya. Otali mateya, oyoki somo, oyoki mawa. Bato bake plus na mayo ezangi ntina, yango bakanisi yango bomoi ya mama. Mama abungisi bonzambe. Mama oyo wana abungisi bonzambe na ye. Mama wana nde abungi yango. Biso toye, tozoloba ntango nyonso na nzela ya Vuvamu Télévision, kozongisa makanisi ya bato, makanisi ya bamama. Mama atamboli bolumbu na balabala, otali mbula na ye, ta mosusu mpe aleki mibu 50. Otali bilamba alati, omituni: mais oyo aza mama? Nde tolobaka kaka, oyo aza mama? Ayebisi yo e biso nyonso toza bana 1900. Lelo mpe toa mpe na 2000. Bongo bino bokontinue kozala bana 1900? Soki bana 1900 mpe boza mikolo. Mama wana amitiki bongo. Lelo soki toke, totali biso mo na ye nde na bato totalaka baetando, bokomona badanseuse nyonso na bamusicien nyonso, ata babi balatisaki ye liputa, ata balatisaki ye boye, mais liputa na balatisi yango ndenge nini? Biso bamama, ntango tozotala makambo wana, ntango tozomona oyo wana, tozokomituna te place na biso eza wapi, bomama na biso eza wapi? Biso moko tomitunaka te. Esalaka biso mpasi te, esalaka biso mawa te? Le 8 mars, balobi bamama esengeli balata maputa. Mais kende kotala maputa basombi, nde bakomisi yango biteni na biteni. Otuni, ye moko azalaki tailleur, ye moko atongi to amemaki elamba na ye par couturière atongela ye yango mpo apesa yango forme wana? Bokomona kamera ekoleka bisika nyonso na compte ya émission Lolenge ya Bomama, mpo emeka kozwa nanu mayema azoleka na kati ya mokili, mayema azoleka na société na biso. Omona moto mosusu azoteka na wenze, mama, mais otali ndenge alati, otali maloba azobimisa na wenze, oyoki mawa. Bamama nde bapesaka bomoi. Babi mwana alobaka lokota ya yambo, lokota ya mama. Yoka langue maternelle. Mpo nini te? Kasi mama o wana amizongisa, amipesa lolenge nini ezosala bongo? Nde tolobaki bamama babungisi bonzambe. Ntango moto abungisi bonzambe na ye, makambo nyonso ebungaka, ayebi te nini asala. Atoke na esika bango bakendaka bakosala balosambo na bango, okokuta okoti na kati ya eglize, omituni oyo naza libanda to naza esika bango balobaka ndako ya Nzambe. Bonzambe eza te kati na bamama, bonzambe eza te kati na bato. Bapesi valeur na mwasi moko na catégorie ya basi moko songolo mpo aza cadre na société, mpo aza ministre, mpo asalaka esika moko songolo. Bameki komona ye ke ye nde mama. Me mama oyo azosala bilanga, mama oyo asalaka ndunda oyo toliaka mikolo nyonso, bakonsidere ye te, bazwi lokola eloko. Aye abelelaka ndunda yango eleki, pondu yango eleki, malala bitabe, bazwi ye eloko, bapesi ye esika te na société. Makomona na mutu esika bazokamba makambo etali soki genre famille, balobi mwasi nde aza me mwasi oyo wana atomboli baningani bamama te. Mpo nini? Mpo ye mpe aza nde na bonzambe te, amiyebi na ye te. Yango wana lolenge ya bomama eye mpo tosolola, toteyana, mpo mama abongola ezaleli na ye, mpo mama azonga mama. Mama mopesi bomoi, yo osali bato bazala lelo na mokili, me mama wana okomi chosifié, okomi lokola kwanga ya échantillon, batala mpo bameka. Balobi violence faite à la femme, mais parfois mwasi aza komisala violence ye moko. Lelo tokomi na bamoto ezocircule Kinshasa mobimba. Mwana mwasi, mama mata moto, alati nano eloko nini? Ntango avandi na moto, avandi na position nini? Oyoki mawa. Me moto wana, moto azokumba ngo eza mwana mobali. Mama amati na moto, abima na ye ezokangisa bato mosusu miso na nzela, moto atala bangi. Yango wana lolenge ya bomama ekotambola, ekoyamba bamama nyonso, toute tendance confondue. Na lolenge ya bomama tokoyamba bamama nyonso, bato baya kopesa bapoint de vue na bango, baya kopesa makanisi na bango na lolenge ya bomama. Émission oyo tolobi na bino, bolanda yango, bobengaka mpe na banumero ba, ba eza na etando mpo bopesa makanisi. Olingi bayambo mpe na émission, benga, yaka kopesa makanisi. Yo olingi tolobela bamama nini? Olingi toyebisa bamama nini? Mwana mwasi bateki ye, babiyoka na lokota bapaya baloba soki septième bête après le crapaud. Ngai nayebi na ngai te elakisaka nini ya solo wana. Vraiment, mama kozala mpenza septième bête après le crapaud, nakolikia te. Mpo soki mama nde azo, ntango tozolobaka mama nde azomema bomoi, mama amemi yo 9 mois na libumu. Eza na alanga nzembo moko ayemba, abi apesi mama merci. Ntango ayembaki "Mama napesi yo merci", bocomprendre kaka ke, eh? Présentatrice na bino émission, ye aza mpenza moto akoyembaka te, ma toyebi nzembo wana soki alanga nzembo nini. Apesaki mama na ye merci en fonction ya nini? Atalaki bomoi na ye, babienfait ya mama. Mama abandi zemi ndenge toyebi biso nyonso ebandaka, po ti ekóma na 9 mois, bacaprice nyonso ya mokumba. Ntango mosusu mama nabaki nalongola na nga zemi, atali abi te, eza bomoi oyo nga namemi. Asupporte yango na mokolo ebandaki ntina 9 mois. Mwana abimi na mokili, mwana na mpe abotami na bacaprice na ye. Mama wana asakrifie bomoi na ye mobimba mpo abokola mwana. Sikoyo mama wana, toye na mokili oyo ezangi bonzambe, tochosifie mama mpo bato bazangi koyeba. Bakomisi mwasi eloko, batelemisi mwasi, mwasi akomi marchandise. Bato bazoya kotala mwasi. Nakolika botalaka baréseaux sociaux, bato bauti kokufa, bilenge basi, bamama na nzela ya mai mpo bakatisa nzela ya Braza, mpo bakendaki komiteka. Mwasi amitiki. Batie na vitrine, akomi elamba bazopona. Ah, forme oyo te, ah, ya pembe te, ya mwindu te. Wana nani? Mama. Mais soki lelo tolobi biso ba mama tosangana zomi tosala entreprise na biso esalaka ata kwanga mosala asali te e nga mpenza e nga mpenza nakosala te me matondo mingi na banengo ya kialakio matondo mingi na bino mpo bino bozolakisa bamama lolenge nini esengeli basalela mosala tosala mosala ya bilanga nguba na masango 3 mois amitali kabelo na mutu amitali makeup na elongi e eh, manzaka milai akosala mosala wana te mama oyo wana abungi mpo azangi bonzambe yango ngai na bino na emission na biso lolenge ya bomama tokofaire défile bamama ya lolenge nyonso tobi batendance nyonso baya kolobela nini esengeli mpona mama azonga na nzela oyo elongobani mposo totali betando eloko ya malonga ezalaka te tolobaki na bino na ebandeli émission ya 45 minutes balobakisaka ndenge nini moto asala maquillage émission ya 2 heures du temps mpo eza chaîne na ye afutelaka yango mosolo azolakisa bato lolenge nini esengeli azala na mbeto ngai nakolikia makambo mosusu mpe ntango mosusu bakonzi ya mboka esengeli batalela me lokola nyonso ezaka lie na bonzambe bato bazangi bonzambe bazokoka te kosala mayo esengeli mpo na mokili yango wana mama azokoba kaka na komiteka mama mosusu na ndako navandisaka mpe bana na ye ayebisi ye ayebisi bango tokolia te lelo kasi bobima bino basi kitoko boye bovandeli nga nini na ndako mama ye moko ateki bana na ye atindi bana na ye na bondumba mama oyo wana azobanga mpe naza mwana 1900 nga nde nakotikala nsima mwana 1900 mais ntango olobaka oza mwana eloba mwana 1900 combien mpo 1900 ezaka 1900 te 1900 combien tala mbula na yo tala ezaleli na yo ata par rapport ya mbula oyo oza nango ekoki kogene yo te na baacte mosusu bopozaka na nzela biso bamama mama aza na facilité ya kofinga na monoko botutani na ye na mutuka abangi te oyo aza papa mama alobi bainsanité Mpo nini? Mpo nini? Tala wapi epai etando oyo eye vuvamu television, etando ya mayele, etando ya bonsomi, etando ya bwania, mpo tobongisa makanisi ya moto, tobongisa makanisi ya mama. Mama abungi. Mama ake komisombela elamba ye moko ake na mbongo na ye asombi elamba me aye nango na ndako otali elamba wana omituni kaka mbongo no nde hey, eh, eza mode te yo ozotala yango te na télévision ozolanda yango te na bainternet mikolo oyo eza kaka yango mama atali mbula te yango wana ezosala bilenge oyo bazoya nsima bana oyo tozobota bazokopie kaka ezaleli oyo wana mpo biso baboti na bango totalisi bango te lolenge nini esengeli bakumba bomoi na bango. Bandeko balandi, mama ye moko moboti na kati ya ndako atikaka bana na ye, soki atindi bango na kindumba, bongo na elateli akosala nini? Awa kaka toza kaka nano na janvier ti touti kopase soki bafete na bango yoka ba bonne année biso ba mama tolatisi bana ndenge nini yo moko okendaka na zando osombeli mwana na yo mini jupe mwana otambusa azokola deja na corpulence moko donc ezo kobenda deja bato soki mobali atali ye kimobali esali me osepeli alata mini jupe alata mwa soki bistie mwa bodi moko donc oyo etikaka libumu polele tovivre yango awa na bafete bana ya ba 15 ans 16 ans baza na balabala balobi ipare toza na couvre feu mais ti 22 heures bana baza na balabala batie miziki bana bazobina mabina ya soni me baboti baza wapi baza na bandako. Yo moko mama, lokola oza mwasi oyo abeba, mwasi oyo abungisa bonzambe, mwasi alata mabe depuis la nuit de temps. Nsonga nzila Fumukusa ayebisaka biso ti ata na ba années 60 ba mama bando okende eteyelo classe alati uniforme atie liputa na sac, donc mwasi abebi banda kala. Bangalola mipende ya milangi oyo balanga nzembo bayemba eza ya lelo te, eza ya kala. Bayembaki yango mpo nini? Mpo mwasi azali kaka akomaki mwasi ya soni. Babi ozomona ti ozotala heure moko otala ba réseaux sociaux, oyoki batata bazoloba biso basi, est ce que ngai nako dépenser 2 millions de francs mpona mwasi? Mpona nini? Mpo mwasi ye moko akoma eloko, mwasi ye moko akoma komiteka ata na 5000, ata na 2000. Bokende na paka juma, bovivre salite ya bamama. Mwasi oyo wana mangombe eza ebele, nini bozoteya? Prospérité yo kobolakaki bato bakobala na 2020. 2020 eleki, mabala esalami te. Bozoka korecadrer basi te, kozongisa basi bayeba valeur na bango ya basi. Mama, yo moko tindi bana na yo na kindumba, olatisi mwana na yo mabe, ozoki espérer mwana nasala nini ntango yo olatisi bilamba mabe? Ntango olati mwana wana bilamba oyo ezotika ye nzoto libanda, ozo espérer asala nini? Koespérer eloko te, otransmettre ye kaka oyo yo ozali. Yango wana esengeli na yo mama, yo nanu obonga mpo génération future na biso totikela bango mpe bolamu. Sino te, tokoreconduire kaka même ezaleli oyo biso bamama toza nango, ekokita na bana, mokili ekende kaka na kokufa. Tobongisa bomama, tobongisa avenir ya lobi ya bana na biso. Elobaka nango bantekola ndenge ya nzinga, biso banzinga, avenir ya lobi. Tobongisa avenir na biso, bana na biso bazala génération oyo ekokamwisa mokili. Tata mokili asala bato na bato na lolenge na bango, na ezaleli na bango, na culture na bango. Toza moyindo, toza suki ya biso ezalaka suki ya makasi. Mpo nini? Mpo nini bango kuna bazalaka na suki elemba? Mpo nini bango baza pembe? Mpo nini na culture na bango balataka pantalon? Mpo nini biso na culture na biso tolataka maputa? Lolenge ya bomama, manaka ya sika na kati ya etando Vuvamu Télévision. Basaleli bino wax hollandais, mais basala yango na Hollande. Botala kuna balataka yango. Mpo nini bayeli bino yango na kati ya Afrique? Mpo nini bayeli bino yango na mabele ya bayindo? Mpo bayebi ke bamama nde balataka maputa. Biso ya ma bayindo tokopie ezaleli nini? Ya série télévisée ya Nollywood, elateli na biso. Omona yo tenga, nati na ngai jupe, nati na ngai na body. Motali nanu forme na yo ya nzoto te. Ntango olobi olati jupe, olati body te, yango ebomi nzoto. Nalataka nanga pantalon te, me nalataka jupe. Olati jupe ya lolenge nini? Bamama, yango tozoba na bino. Tala ntina ya émission oyo, lolenge ya bomama. Nesongi nzila Fumukusu ke mozala mpanda amipesi mpo etando oyo ekoka kozala etando ya liboso ya bayindo, etando oyo ekolamusa makanisi ya bayindo, etando ya mbongo wana. Yango wana na Vuvamu Télévision tokolanda baémission ya lolenge na lolenge mpona kobongola ezaleli ya bato. Ntango tolobi bato, toza mpe mama mpe aza mutu, aza na kati. Mpo toloba quelque part mama mpe aza mutu te, mpo mama makambo azosala nayebi te. Mutu asalaka makambo lokola mama, azala mwasi ya libala, azala femme célibataire, azala aza na entreprise, lolenge wana mama akoma komitambolela. Mama azopréférer akende na église, akelala une semaine église, matiki ndako ya libala, abana na ye basala, aza na bana, bana si bakoli. Mais ezaleli nini ozopesa na bana oyo wana? Mpo lobi bana na mpe bakokende ndako mabala, effectivement bakokopie kaka likambo oyo osali, oyo bandeki kosala. Ntango mpe akoma na ndako ya libala ne, apréférer akende olambela papa pasteur, akende konettoyer bureau ya pasteur, mais ndako na ye moko mama atiki yango lolenge nini? Toyebi biso ya ndako na biso ya Afrique ndenge ezalaka. Mais mama wana akobima 5 heures ake prière matinale, atiki ndako na bosoto, azwi mpe ntango akobima ya 12 heures, abandi obeta masolo. E pasteur na biso lelo e tozali kuna, tokutanaki pasteur abe tokende visite moko. Pasi na motema, mama komoboma libala na ye, apréféré église emata. Alobi kuna babi tokomi na temps de la fin, yoka azoya mokili ekomi okoma na suka. Bandeko balandi, matondo mingi na nesongi ya nzila, mpo soki bino te mbeta mosu toza bakufi. Tika lelo tokomi, biso tokomi bato yango, toye lisusu mpe na kati ya etando oyo mpo na kozongisa bino mpe bamama, bino bandeko balandi, bozonga bato. Mwasi azopréféré awumela na église, azopréféré kotosa maloba ya soki soi-disant mosali na Nzambe, ya pasteur na bango. Maloba pasteur eza plus mieux, malamu koleka maloba ya mobali oyo abombi ye na ndako. Mobali oyo abimisaki mbongo, abali ye, alongoli ye mpa na bango, atie na ndako, baboti ne bana. Alobi eh, eh. Papa ye mokili ekomokoma na suka, nga nazanga bokonzi ya lola, tika naka ekomipesa na église. Akoti retraite, atiki mobali. Nyonso wana tozoloba bamama mpo bonzambe eza te. Bandeko balandi, balobi lolenge ya bomama, lolenge ya bomama lelo eye mpo tosolola. Nde tozoloba kaka mpo tosolola, tosangisa makanisi. Bamama bakoleka, tokende koluka mpe bamama pasteur bakoya koloba lolenge ya bomama mpo bocomprendre nini ezalaka na mutu na bango, nini oyo bateyaka mbetu oyo nano abali te, libala, bokonzi ya likolo. Yango wana kaka eza mateya. Or mwasi oyo abebi, esengeli bateya ye boyindo, bateya ye bovutuka. Wana tozomona bandenge ya kialakio, bateya ye bovutuka mpo akoka kososola nini akotikala bagénération future. Mwasi oyo amipesi na église, alobi ngai asalaka, mais pasteur wana bénir libala na bino, pasteur wana apambolaki libala oyo wana. Lokola oyokaka plus maloba ya mosali na Nzambe, plus maloba na ye, mokolo pasteur wana mpe akolongola bilamba, okomona yango normal, mpo ye nde aza molobeli ya Nzambe, mpo ye nde asalaka, mpo ye nde yo oyokelaka. Me toyebi te kote tozokende. Mwasi oyo wana azokwaka kaka na maloba mosali na Nzambe, maloba pasteur na bango, abosani kaza mwasi ya libala oyo babimiselaki mbongo. Balobi yoka mpo na bénédiction na yo, mpo na ouverture ya makambo mosusu. Pasteur abi ye moko atala yo, okomi kitalatala ti. Tala niveau biso bana basi, biso bamama tozali kokoma ti bato bakende kozinda na mai na fleuve Congo mpo bakatisa ngambo ya mfwa. Mwasi ya miteki de mwasi aomona, nayebi te ekoma nango lelo na société na biso, na mokili esi ekoma nango chose facile. Donc commerce le plus facile ya basi eza koteka nzoto. Mwasi akoyoka soni abelela malala, ateka mapa, atya na mutu, atambwisa ndunda, mais azoyoka kolongola bilamba, amoni yango normal mpona eza facile. Donc ake esika moko, balongoli ye bilamba, asilisi, alati bilamba, azwi mbongo wana, esali ye soni te, wana eza compliqué te. Basa ndunda na mutu, koteka ndembi na wenze, koteka pilipili eza mosala ya soni. Me okolongola bilamba mbala boni na bomoi na yo? Compte nombre de fois olongoli bilamba, nombre de fois oankese milimo. Milimo wana ekolanda yo bomoi na yo mobimba. Yango wana biso toye lelo na manaka na biso lolenge ya bomama na kati ya etando ya bonsomi Vuvamu Télévision oyo eye. Tozozongisa ntango nyonso matondo na Fumu Kimbangu, mpo bango nde bapesaki makoki à travers nesongi ya nzila Fumu Kusu Kia Munzala Mpanda na Ngola Mokobi. Misala ya 1921 elongola bangunza mpe bavutuka banso etando oyo eye liboso na bino. Bandeko balandi, bino baye bomesana kolanda nesonge nzala ya baetando mosusu, lelo Vam Television eye, boya mpe bokoba mpe kolanda Vam Television, botikala branche, bokozwa bamanaka ya lolenge na lolenge, tokoyeba na komanyola lolenge na lolenge makambo nyonso bomama. Ndenge tolobi, mwana ndenge abandaka na libumu kino mwana akoma lokola ngai motambwisi manaka oyo, vie wana mobimba okomema yango lolenge nini? Bilenge basi, bana na biso bazokola lelo, moni mwana abandi mobulu na age ya 15 ans. Soki makambo mosusu bato bakoka koloba yango na television te, mais bana bakomi koyeba mibali na age ya 13 ans, na age ya 12 ans, mpo mwana deja ntango oyo bato mosusu par rapport à développement na bango ya nzoto, amoni kibomama na ye na age ya 12 ans, mama ayebi kooriente mwana te. Soki kala ezalaki omoni bongo kepa mama, mama na kosala nini, mama ayebi ndenge nini akopesa yo bisalelo ya yambo. Mais lelo bamama mosusu na kati ya ndako ayebi te ke mwana amonaki bomama, ayebi te mpo sololaka na mwana te. Mwana mpe akoma koyeba mibali, abimaka deja, mama ayebi te mpo asololaka na mwana te, mpo ye moko mpe ntango mosusu mama mosusu mpe ayebi, alobi ya mwana nga akoli, tika akendaka. Mwana ntango ake aye na sachet, ozoyoki soni te, mwana ya 15 ya 16 ans akaye na sachet, apesi yo mama, bolie mama na papa na ndako. Po tolobaka bamama ingeta, mpo biso lokola eza émission ya bomama, lolenge ya bomama. Mais ntango mwana ayaka na sachet, mwana no ya 15 ans aye na biloko bo, donc mama ntango mwana akoti na ndako aye na sachet, mama oweleli kofuye oye na nini, ndenge nini bozwi biloko wana? Soki asalaki akotaki alimentation, soki mpe ayaki na kwanga, soki mpe ayaki na ntaba, bino baparent bolie, botuni te mwana soki oti mosala kote nini, okomi osala na kompani nini. Boyebi na bino ke mwana na bino akoma kosala kindumba, mwana asalinga, mwana abimaka. Baboti, tala esika bomama ezokufela, tala esika bomama ezokufela. Boza conscient ya makambo bana bino bazosala, boza conscient makambo bana bino bazosala. Mama aza consciente mpo ye moko mpe na baetape oyo wana ayebi makambo elekanaka. So amoni mwana akomi misu mwetu mwetu, mwana na nga, mwana akomi basoin soin, mwana akomi akomi moka mibali soni. Soki botini na coin, nga nakokenda na coin te, non, soki te bokenda na coin, ayebi makambo, aokima nini mpo tonto aza na coin, akomona esali te, ifo asokola nanu avant akei na coin. Mwana ayebi na ye makambo nyonso wana. Yo mama ozosala nini mpo oyebi ke yo mpe na eleko na yo lokola oteyamaka te, olekaki na etape oyo wana? Lokola toza na bamboka ya pasi, kozanga ezali, mboka eza ya kokufa, olobi ah, abimaka na ye kaka mpona akosombela elamba, nani akosombela liputa, nani akosombela sapato, nani akosombela pantalon, bongo meshe akokangisa bana nyonso age na bakomokangisa bameshe, nani akosombela? Mama, otiki mwana na yo akoma eleko, eleko ya kosakanela, bachosifie ye mpo yo mpo olekaki na etape wana yambo bala obota mwana wana, osalaka nini na bomoi na yo? Mais lelo biso toyei komema correction na mayo wana. Yango tozoba, tala ntina ya etando oyo Vuvamu Television, etando ya bwania, etando ya boyebi, eye na eleko na esonge nzela mfumukusu kia munzala mpanda na Ngola mokobi misala ya 1921. Soki tokoloba bango te, ekozala mbeba mpona biso, mpo biso soki tobongwami lelo eza mpona esongi ya nzila bayaki koteya biso bayindo. Tolandi balobi bango baza na pembe, basimbi epelo motangisi biso, toya na bakaye na bekomeli, tokoma mateya, tosimba mpe tosalela. Matondo mingi na bino baye bozwaki libaku ya kolanda bongo lelo manaka na bino ya sika, lolenge ya bomama oyo eye bongo na Vam Television. Lelo ezalaki émission na biso ya introduction. Tokokoba na émission na biso na bamanaka na biso. Toyebi tokolekisa kamera, botala bamama nde bazotambola. Tokoyamba mpe bamama ya lolenge na lolenge na kati ya etando mpo tosolola, tobongisa lobi ya bamama na biso. Matondo mingi na équipe technique mobimba na bino baye bopesaki ntango mpo manako ekoka koleka. Tokutani bongo mbala ya nsima na nimero mosusu. Matondo.